Awa tozali na Regions, precisement na Yeoville, na kati ya Afrika ya Ngele to mpe Afrique du Sud, na Johannesburg. Botala ndenge ndako ya Bakongolais ezwi moto, epai wapi Bakongolais nyonso, soki oye na Afrika ya Ngele, ozali na makoki te okovanda wana na nkombo ekenda Kampeme, ekombo ekenda na Yeoville, na Johannesburg. Bato bayebi yango, place Bakongolais bavandaka. Navandi kaka boye, bamona moto ezali kopela, bayebi te nani nde atumbi yango. Place Bakongolais bavandaka ebele, moto epeli, biloko eziki, bandako, ndako mobimba eziki. Nayebisi yo, eza likambo ya kokamwa. Botala ndenge bato bazali kolela, moto ezali kozi. Bozoka Bacongolais ndenge bazwanga pene, ezalaka te, ezalaka te. Ozomosa bato mpasi na Afrique. Donc voilà. Ndako baninga mpenza kotumba boye, ezalaka te. Batumbi yango, kotumba. Batumbi yango, oza kotumba, kotumba. Ozomosa baninga mpasi, baninga balala wapi? Mboka toyaki kaka kofaire souffrir baétranger, bien te. Awa boyoki place Bakongo baza, basali, batumbi yango. Babengi mutuka ya esandi, baye wana. Nayebisi bino, baya boye, mai kutu ezali te na kati ya mutuka. Babengi renfort mosusu eye koya na mai, nde baenseye koboma moto wana. Antuka esali pasi mpe mawa. Botala na kwana, quelques mètres kaka place ndako eziki, Bapolisier bazali kosenga na bango mbongo na mituka oyo esali pasi. Bandeko Bacongolais oyo baza na mbongo, bazalaka na makoki na kati ya Afrika ya Ngele, bokoki kosunga Bacongolais oyo na miniti oyo place ya kolala ezali te. Awa ezalaki place oyo bandeko bavandaka na bango, oyo bazala misala te, baza na makoki te, bavandaka ofele, mais ndako eziki, esali pasi mpe mawa. Bandeko oyo baza na volonté ya kokaba, baza na makoki, bokanisa bandeko oyo, ekozala malamu mpe Nzambe akopambola bino. En tout cas, makambo oyo nde ezokende na mboka oyo, ezokende mabe mabe vraiment. Yoko tozwa Sibusiso, mokolo palin. Yoko Sibusiso fo aloba place aza mwa molili. Sibusiso, boni? 1er novembre donc 2023, awa place mwa quelques Congolais bavandaka, Campem, oyo bayebani na kati ya Joburg mpe Yeoville. Donc bomoni ezwi moto te, so eza ndenge nini? Awa tomoni déjà bapompier bazoboma moto wana. Donc voilà, babi ndeko moko Congolais aza na kati wana, ndeko moko Congolais aza na kati, baoyeluka moyen babuka, bakota na kati po basauve ndeko wana. Ile bazwa temps ya kotala yango, yo kotala ndambu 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 ndambu, kosala yango. Okangi mpe na kota metro kuna oyo ezobeta baminga bo ovimbisi yango. Yango ntango mosusu kozala mpe fu. Kuta mpe koto ozwa mpe bango bato wana. Azali deja wana. Beta bango wana. Il faut otondisa yango, il faut otondisa yango. Yo ntango koboka yango, bakozwa ata mwa 10 minutes, 15 minutes ya kotala moi yo déjà un temps ba 3000, 5000. Eza siko te, eza si deja na pano wana na KPM. Oyo malami otondisa yo mpo bavi to baotala mwana yo oza mwa temps, comprendre oamiza mike. Team France Télévision, Team France Télévision, Team France Télévision, nde makambo. Mosala nde makambo.